Alléluia. Ah, ça passe. Bon, le pasteur verra comme il voudra. Ah, comment vous ne voulez pas comme ça? Bon. Amen. Voilà, donc vous pouvez vous tenir en main. Pendant que le pasteur nous selon verset 3. Toza na Erebu, bato ya minene bayaka, bato bautaka bapoto, biloko ya kitoko eza awa. Awa toza na nyonso, tosepelaka ya matonge kotala mama Bijou, tosepelaka mama Bijou aza na baide ya malamu, tosala makambo ya kitoko, bato minene bazoya, bapaya, banini, nyonso tu eza nango. Biso bakuluna bazalaka te, toza kimia. Wayaka nde bozomona eza epa mwa ya poto tika de tika mama Bijou, toyambaka bato ya minene ya GT. Et puis mama Bijou atiki biso te, atie esu boutique, atie boutique nyonso koluka ezali, ezala parfum, ezala déodorant, ezala masanga, nyonso ezali chez mama Bijou. Chez mama Bijou soko oye okolala kitoko, ngunga eza te, climatiseur, courant, wow, nyonso ezali chez mama Bijou. Otaka bato bauta bipai na bipai, bayoretrouve pa mama Bijou. Pa mama Bijou kitoko wapi, kitoko wapi pa mama Bijou, mwa ezali mama Bijou bayo. Ya boye nanu ezala te. Tosaleli bino boutique na kati ya auberge. Mama Bijou alobi asali boutique na ye na kati ya auberge. Okoki kozala na posa ya komela vin, okozwa vin na kati. Obosanaki mwa deodorant na yo na poto, okomona deodorant na yo na kati ya auberge na biso. Mama Bijou alobi obosanaki cadeau, kobanga na yo te. Mama Bijou azweli bino solution na kati ya auberge na biso oyo eza na Matonge na Irebu A37. Botala ba ombia, botala ba savon ya ombia ya mbuma, ya ombia ya mai, botala mama Bijou atie ba maquillage, na tie ba anti-âge. Mama Bijou alobi kobongisa loposo eza place mosusu te, kaka na Matonge na Irebu A37. Olingi osombela motu mwa montre ya kopesa motu cadeau, okozwa na katikati ya auberge na biso, na boutique na biso oyo eza na Matonge na Irebu A37. Mama Bijou alobi biso nde makambo. Tala, toza na ba maquillage, toza na ba dentifrice, okoki kobosana dentifrice na poto, okozwa epa na biso. Biso tozali na ba papier mouchoir oyo ya original euti en direct na Allemagne. Botala, toza même na ba bande hygiénique. Mama Bijou alobi boutique na biso nde makambo. Boutique na biso eza na Matonge na Irebu A37. Okoki kobosana na yo chargeur na yo na poto, kobanga na yo te. Mama Bijou atie tina ba chargeur mpona kocharge telefone. Mama Bijou akanisi bino na nyonso. Toza na ba coton-tige, toza na nyonso na nyonso. Okoki kobosana eloko na poto, kobanga te, kaka place okolala, place okosomba biloko epai na biso. Totekaka pirate te. Botala biloko na biso ndenge eza kitoko. Oza na mposa kosala motu cadeau, yo oza nango na poto, contacte mama Bijou na numero.